Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en ligne là. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement, dépourvu de ce fait d'image originaire. Évangileéternel.com. Le site de l'Évangile éternel. christequality.com. Les cieux sont à la portée de votre main, juste par un simple clic de la souris. La rubrique Pasteur et thème vous convie de suivre en ce moment Le bien-nommé de Jésus-Christ et des saints. Le docteur Noé Bombimbo. Ministre de l'Évangile éternel. Infatigable prédicateur. Auteur de plusieurs enseignements. plusieurs années dans le ministère. Suivez-le tous les jours sur évangileéternel.com, le site de l'Évangile éternel. Là, vous y trouverez tous ces enseignements disponibles en texte, en audio et en vidéo, classés et ordonnés. Pour donc retrouver l'ordre de ces enseignements, nous vous conseillons de suivre ces vidéos depuis sa page sur notre site plutôt que sur YouTube. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Amen. Misère tranque, le kisi moté. Sokeza makambo nzoto nakakende mbangu mpona wela tango. Nabike lotilike eza te so tolobi toganga kozwa lisusu bakoko so na mapululu koma lisusu likambo mosusu. Toza ebele so tolobi ke tosomba ya groupe ekute biso rien. Groupe eza na combien? Idie yo moto ozalaka kuna na big groupe wana ezalaka combien? 250. So tolobi kaka ke biso nyonso tout sans exception topesaka $2 ou 2000 francs. Si tozwi groupe oyo kosunga ke soyo lokiliki eza te topelisi yango po tosalela biloko na biso. Eza mpe na bato mosusu awa boye ye moko akosomba yango. Kasi mobateli ayebaka bapatele malamu. Yo oyo ozoyaka mikolo ya kati te nazomona mpenza oza na pasi moko mpona kosimba biloko mosusu. Tozolobela mpona biloko oyo ezalaki na kati ya sanduku. Ezalaki na biloko misato oyo batiaki na kati ya sanduku. Ezali na mabanga ya boyokani, ezali na mana, ezali na nzete na alona oyo ebimisaki fololo. Mikolo oyo tozolobela nano mingi likambo ya mana. So tobi tozonga esu nsima mingi ezopesa biso reta po toloba oyo esenge toloba lelo. Me tolobaki boye mpona bandeko bazali te toba oyo ya baye lelo. Tobai ke Nzambe akokaki kopesa Israele nanu mana te soki nano baleli te. Esengeli balela Nzambe apesa bango mana. Ntango toyekoli na kati na makomi tomoni te
mokolo oyo Israele alelaka mana kolela nzala kokanisa Egypte esala un mois po babimaki na butu ya 15e jour nsima ya kolia Pâques po mokolo epa na bayuda mokolo ebandaka na pokwa esukaka na pokwa ntango ozokɔta butu teke obandi mokolo mosusu alors babomaki Pâques na ba 15 ntango bazoliaka ntango bazokɔta butu teke bakɔti na mokolo mosusu nzambe asungu mokolo mosusu tokoteya nano mikolo selon nzambe okomona na Genèse balobi hier soir hier matin c'est le premier jour okomona etange mosusu bazoloba pokwa na pokwa ezala na tina nde tolobi ke Israele kokanisa Egypte po babimi na bikambo ya monene na makambo ya so bakatisi mai motane me ebandi boni ke kaka nsima na mwa ntango moke bakanisa lisusu Egypte tolobi te tolobi ke mobeko nyonso etiraka origine nango esika moko bosongolo ndakisa kokata ngenga etira origine nango epai ya Abraham bongo mobeko pe elobi totangaki ke moto soki bokene tumba bomoni mwasi elongi kitoko kati na bakangami ozwi ye babi ke mwasi wana mpe akolela baboti na ye mpo na sanza moko nsima na kolongola bilamba kokata suki kokokola manzaka nde nsima ya kokoma mwasi na yo yango ntango tozomona Israele mokolo wana kokanisa Egypte seke azokokisa oyo Deutéronome elobi ao esengelaki nzambe apesa bango eloko moko oyo ekosalaka te bakanisaka lisusu Egypte te eloko yango ekozala nini ekozala mana yango tolobi ke ndenge moko lelo ntango tozobima na kati na Egypte tobimi na mokili ndenge nzambe akangoli biso esengeli nzambe aya kopesa biso eloko moko oyo esalaka ke ifo tobosana bisika towutaki yango na biso tolobaka ke moto oyo ayoki sango malamu ya libela il faut nécessairement abosana Egypte naza na bandakisa ebele na Bible ndakisa eza moko to mibale na kozwa apesi ndakisa ya Egypte nabike ntango libota bazwi kaka mana mpo babosana Egypte ndakisa wana tozwi yango lisusu wapi tokozwa yango lisusu epai ya Rebeka quand le plus ancien apesi discours na ndako ya ba Rebeka ikomi ozoloba ke avante mpo na seigneur na ye Abraham mpe mpo na mwana na ye mpe richesse oyo Abraham azalaki na yango esali na lolenge ke Rebeka abosa na ndako ya tatane na mama na ye makanisa ekoma epa na Isaac atela po ke ntango bakoloba ke totuna nanu mwasi makanisa na bango ezalaki te lokola ameseni na mama na tata akoka okenda te akolobaka etika nanu tovanda nanu me esutuki ekamusi baboti baokamoka ntango bake koconsulte jeune fille
Babi, on dit que nous avons alors gilet. Pourquoi? Oh, Azu, makambo esali ke abosana ndako ya batata na ye. Yama biso tolobaka ke batei baza na importance ya koteya bato makambo na bokonzi na likolo po babosana mokili. Toze susu na tina te toya koteya susu bino makambo na mokili po bokanisa susu mokili. Yango na biso tolobaka ke okomona mokolo moko te tokosala séminaire po eloko ya kozoma bala tokosalaka yango te. Tokosala séminaire moko mpona bato babalaka te soki boye bobali bokozwila ti ekozwama te. Yesu alobi cherchez premièrement le royaume et sa justice, le reste vous sera donné. Problème na nzambe eza nete luka bokonzi na ye oyo oza na baposa nzambe ayede akopesa yo. Mais yango tozolobaka ke boza na tout intérêt ya kosoutenir bateyi ya sango malamu, bateyi oyo bazoteya bino rien ke makambo na likolo. Yango na dimanche non c'était jeudi nalobaki ke bible eza compliqué. Bible ezoloba mawa na bato bazolamuka na ntongo mpona kobanda pembeni na masanga mpe bamela. Babi mwana na mokonzi akoki te ekomela masanga. Écriture moko ye etie ebaka oyo balobaka kale elobi pesa masanga epa na moto aza na bololo na motema po abosana bapasi na ye. Yango tolobaka ke bamusulman bazalaka na raison koloba ke bible etona na bacontradiction. Oui soki babinoki bible etona na bacontradiction ndima sikoyo yoyeba tina nango nalobaki te bato balobaka ke kobika eza likambo ya pete nayebisi bino bakosa bino likambo ya kobika eza pokoso po soki kobika ezalaka facile nzambe alingaki adispose yango mpe na une manière facile na kati ya bino. Mais akomplike makambo na kati ya bible mpona kolakisaka ke bato baza destine te. En tout cas beaucoup s'efforcer. C'est ça ce qu'il a dit. Plusieurs s'efforceront d'y entrer mais n'entreront pas. ndakisa mibale motasa eloko moko malamu bango na Jésus te parce que oso bakota te parce que oso bakoti kana ekobonga te. Abi bino banongi na libota moko boya so bakamati chef wa tribu ya Ruben c'est qu'azo représenter Ruben. So bakamati chef wa tribu boya azo représenter tribu wana bakei baexplorer kanga peza batali yango mobimba ndenge ezali wana ezana bato nani ntu baexplorer bango epe nsima bazongi kozonga bazongi na nini na bagrape ya raisin nasepelaka periode wana ezalaka periode ya moisson eza ntango ya kobuka nde bato wana bake kononga mboka baye kopresente mpenza babi mose en tout cas réellement mboka wana eza mboka ya miliki mpe mafuta na nzo ezosopana pamba tala preuve yango ebwe c'est que ntango Israel azomona bagrape de raisin enikoloba ke amoni kana mona koti kana te yango na biso tondimaka ke tosi tomoni bokonzi na likolo nano tokoti yango te mandakisa eza ebele telemo ebele ya suka nganga nzambe babi ke na tolo na ye akotia kombo ya mabota zomi na mibale ya Israel c'est que bien que baza nano libanda mais nganga nzambe akoti na bakombo na bango na esika eleki mosantu makomi elobi te Kriste akoti na esika eleki mosantu par excellence oyo etongami na maboko ya bato te amati na kombo ya banani kombo ya bapate na ye yango tolobi soki oza pate na ye osi okoti deja kuna tozozela kaka kokokisama nango ese basantu bazolanda yango tolobi ke
mana ezalaki bilei oyo soki moto ale il faut abosa na bacocombre na bapoisson na bapoiro na baail nalobai ke bacocombre na bapoiro na baail eza ti lelo ndenge tomona ko basere bazongeli kolata bapantalon bakanisi bacocombre Egypte bazongeli biloko oyo batikaka bakanisi baail yango wana toza na posa toteya bango bambima bokonzi na likolo mpo babosa na biloko wana ezali botozwana na ngai bafrere bazongela di kokosa lisusu biloko oyo bomeseneke kolia kuna na Egypte ozongeli yango lisusu yango toza na besoin ya mana po tanga bible bien balela kaka wana mpo na likambo ya bile na nini tu po okoloba suko nzala wati po mana eza moko na mokolo lisusu na mokoli wapi okokanisa Egypte wapi ete basasi bazolanda ok bongo tolobaki boye tolobaki ke mana ezalaki kokweya na butu wana bato balala na bango me bandeke misuni ezalaki kokweya na moi na miso ya bato nyonso tu na kosima misuni ntango na kokende mwa liboso me na probleme ya misuni na ngai nayebisaka basantu ke esengeli oyeba nzambe oyo yo ndimela soki oyebi nzambe oyo ndimela biloko mosusu ozolela okolelalela te yango na Paul azoloba je sais en qui j'écris nayebi moto nani ngai andimela po ayebaki ete ata na basituation ndenge nini akolenga te mpo ayebi oyo yandimela avant Paul aloba ngo David plus loin ake koloba alobi l'Éternel est mon berger je ne craindrai de rien azo vous comprendre peut-être que moto nga ndimeli soki aza mpo na ngai moto moko akoki kosala nga mabe aza te yango wana ezalaka pasi moto azosambela nzambe me ayebi te oyo nzambe azali emi ntango toma azoloba ke aza nzambe oyo apesaka biso biyano odela na makanisi mpe bosenga na biso bato ebele batangaka yango mpe bongo bitangatanga ntango baloba ke ayanolaka biso odela na oyo tosengaka mpe tokanisaka esesana moko moko tosala intercession bodi tobosani sujet moko boye ndeko moko aye nsima priere abi pasa obosani sujet oyo ezalaki boye nabi neke frere nzambe aza président te nzambe aza moto te oyo soki tokotaki epa na ye toke koexplike makambo tobosani ka mosusu to regrete bana kutu oyo biso tobosani yasalamaki yango ese basantu bazolanda nabi ke dimanche nazoyaka na forme ya exhortation tosambeli na mikolo na kati tozala kolakisa bon remarke mana ekokweya kutu bato balali ntongo ntango bazobima moto azomona mana te bato tu bazomona rose seke nikoloba te okoki kosala aventure te oyo bana kokende kolokotoko mabanga ya mbula rose ntango ezokweya na mabele ekangama lokola mabanga ya mbula okoloko mabanga ya mbula siko mabanga ya mbula ezalaka na couleur nini ezalaka pembe seke ningo oyebake ntango Israel azolamuka na ntongo aotala mabele aomona mabele te azomona ndeke blanchire moko ensipi mabele sikoyo azokamwa oyo likambo nini na se nalobaki deja oyo nini na se na explikaki sikoyo mpo Israel aya kotouche parce rose ezokita na mana lisanga mana eza bambuma moko ya mike eza lokola mbuma ya loso
mais rosé ezipa yango c'est que soki osala erreur okolokoto rosé ekozala risque ke okolokoto mana te ekozaba moko mike otuti na liboka na bomana eza wana te okosutuka eza liboka mebaluka ekoyika mai na mai sikoyo nzela aza ekozela nini akozela il faut moi ebeta rosé elongwa o sikoyo bamona nini mbuma po bazwa makopi sikoyo ya kokanga yango c'est que tant que rosé eza likolo ya mana mokoki kokanga yango te il faut rosé elongwa nsima yango oya komona mana ese libo toujours la nanga mpasi nalingi na explication esika touti kotanga mpe tosambela yango ntango naloba eke biso toyeba mokolo mana ekweya namona ye bafrere mosusu baseki ngai be ozoseke seke eza elobeli mosusu ozo excite ke eloba eloko ozoloba tondimi te eloba de biso mpe toyebela bino yango ntango nazoloba ntango nyonso tuke boza na tout intérêt bafrere losambo na biso ezalaka ke bokóma na mbongo bongo yo kasi kokóma na mbongo yango ezebeni ndenge tosambela wana yo ovandi kaka bombongo obandi okóma na mbongo ebele to ozomonaka mbongo ebandi kovimba ebandi kovimba te koyo ebele te biso tozosambelaka bokómaka na mbongo principe ya bénédiction ezala kaka donne okona esegua basambela mpo na yo okóma mbongo me mpo okóma na mbongo pesaka kofuluka yo kasi kesine opasasabaa tokóma na mbongo lokola tosambela omonaka mbongo ezokolaka bindingo wana ezokola bongo sale donne wana dosambo oya mbongo kofuluka sale donne kende na supermisipe na ndimi te po kuna oyokaka kaka donne totangi jambe alobi boye basi na ngina limbola bayeba bazoloba oyo biso toyebi epai azali toyebi mpe place awuti baoloba wapi mpo bazomona ke aza mwana ya Marie na Joseph mais tandis que babi ntango Kristo akoya tokoyeba te ngambo nini awuti baloba eloko eza vrai parce que côté Kristo akoya bakoyeba te parce que quand la main est tombée personne ne voyait bayuda baza koloba eloko eza solo molimo ya nzambe mpenza ezopusa bango baloba mpenza eloko eza solo babi oyo toyebi esika awuti kaka tolobaka na bino ke zenu mari nani azwa yango soki ezalaka ke alingeka akozala na mobali te bendimama te ilelo bendimama te yango na bien que nzambe aleki exemple ekozala miraculeux mais il faut azwa mwasi eza na mobali po kaka bango baika na zemba bakotomekaka oyo ezaleseka Joseph yango na ntango Joseph na butu azobuka osala kobola abi Joseph keba baloba ne mpenza ke koboya te kozwa mari mwasi na yo batela ye Joseph mpe akamati mari nde baatambola kana o mwasi na naye bamoni emwana te temwa seke mari yana ya Joseph eteyama soki babi ke Yesu azalaka mwana Joseph ndima kokanga baye te ko Yesu nzambe o Melkisedek tata te mama te owana eze chambre mosusu azalaka na tata te mama te chambre mosusu mpe azalaka na tata mpo mwana abondama sa tata mobeko olobi soki moto asombi elanga na kona nyonso si eza na kati elanga ekomi ya nani Maria azalaka elanga mobimba na mbuma ezalaka na kati mpo baloba neke le fruit de tes entrailles elanga na mbuma lokola Joseph asomba yango na Marie na mwana bakomi ya ye yango ifo ndimaka ke Yesu mpe azalaka mwana na Joseph selon bo liki nde alobi yango abi Jésus
fils de Joseph, selon ce qu'il disait. Landa! Abita mokristo koya tokoyeba ngamo ete mais oyo boplace ayete ete ozamo na mari eza mpona olakisa ke yesu aza mpona mana ya solo po origine na ye eza dute origine ne ezalaka dute ezalaka mwana moko na kati esobe mwana moko na kati esobe so otangi mokanda na nombre abandi pe kotuka kombo na yao quel courage mwana na abandi pe kotuka kombo na yao azobanga yao bana kotuka kombo na yao yao azanani kombo na yao tukama bato bayoki bazolanda po Israele bayebi nzambe me bakoma moto boye atuka nzambe bakangi ye bayene epa na moso nyonso tokuti mwana oyo azotuka kombo na nzambe moso abi nayebi eloko nini akosala na ete bozela okanga ye abanda no na prison nakalo tuna nzambe ayebisanga eloko nini tokosala na mwana oyo nzambe moto moko atuki kombo na kuna tosala meboni mose moto atuki kombo na ngai babimiseli bana na mboka babola ye mabanga babanda kobola ye mabanga kobanda na batemwe ntango baye moto alobi tobola ye mabanga mais akokabola ye mabanga ifo nabenga yomonane c'est la postérité de la femme. Ça c'est babengaka moi babengaka postérité de la femme. So babenga postérité de la femme, c'est le nouveau bakaza mona za tata te. Yamona elakisaka ke moto akolonga satana ezaka moto oyo azaka tata te. Oh, comprendre te. Elingo bakenya salobi bagaba na nzambe ko ba uti na tsana motla mobali te. C'est ba ba na katana. Ezaka ba uti na tsana motla mobali. Ibo opota mana na pi mosus. Disoto ndimaka ke nyonso botama na mwasi ekubaka me oyo botama na mobali ekokufa mokolo moko te tanke rose eza likolo ya mana Israele akokotushe yango te yango na komono landanga ezali kotatisa te eseli bote ezolanda Boy. Il cherchait donc à se saisir de lui et personne n'a mis la main sur lui parce que son heure n'était pas encore arrivée. Bazoluka bakangaya mais baokokate potango na enano ekokaki te c'est kazalaki mana ya solo bona mengai mana nalobaki na bino ke eza na ressemblance eza lokola coriandre eza na ressemblance ya coriandre mais eza na forme ya bidelium awa eza ate naluki kombo yango na lingala oti ifo naluka te biblia ya lingala ngelu naluki kombo yango na lingala oti nazwi te bidelium eza nature moko ya bawolo soki na kati ya baor moko ya baor mosusu babenga yango bidelium so opengi na genèse 2 nde bazobaka fleuve se divise en 4 fleuve moko ezalaki wana ezalaki na or baolobaka or nango ezalaki bidelium soki otangi na genèse 2 or l'or a la couleur quoi rouge amen olobi kaka amene bongo yo mono or a couleur rouge oyo na couleur rouge nde métis oyo ezala na couleur tele likoloba te soko rose elongoi okokende komona mana eza wabuma moko moke lokola loso
kokoria. Mais langi na ngo eza langi ya couleur nini? Jaune. Genèse ekopesa biso explication ya nini oyo. Na opesa verset mina oloba kaka oyebi lisolo ya Joseph. Joseph aza na kati ya prison. Na kati ya prison azalaki nano domestique. Na kati ya ndako oyo apesi bokonzi ya ndako. Awa baza mokonzi. Akota prison po bakotele makambo na mwasi ya mokonzi na ye. Babiso tondimaka ke mwasi ya mokonzi wana ezalaka Israel. Israel akosela Joseph makambo po akota na liwa. Akota na prison kuna bakemo elenge lisusu mpe nani mokonzi. Voilà, mais Nanda Potiphar, à cause de la prison, chef. Abima la prison, chef. C'est mon père, il a tiré les accords de Mokonzi. Il y a un peu de il y a comment on a fait? Où est le roi des Juifs qui vient de naître? C'est que la tiré les accords de Mokonzi. Ezali bote zonanda boto ndimaka biso tokokonza naye lisanga esango na princesse po prince auti wosala bokonzi sikoyo boye mwasi d'office abengami princesse yango biso tolobaka ke ye aza mosatu soki ata mopagano ya ndenge nini andimeli ye ifo babengenga mosatu oza ndenge na ye yango wana sikoyo banda akota la prison na kati na bato mibale na kati ya chambre moko ya prison. Eli moko baza bamundisa tokuna. Na ye mokonzi. Kwa moko ye atongo boye atala abi. Boni bozala ona ma bilongi bondengini. Ba prisonnier baza ba depote ke prisonnier te. Oh là là. Bazalaki bakonzi na kati ya cour royale. C'est que prison na bango ata baza na kati ya prison mais baza na n'importe quelle cellule te. Baza na cellule moko eza bongo yango tolobi te na kati ya séjour de mort mosatu akota na cellule moko jour te. Eza na cellule oyo mosatu akota bango kuna babengaka séjour de bien-aimé. Il y a un séjour de mort, c'est quoi ce genre? Abraham avait un séjour de mort, il avait un séjour de bien-aimé. Le maman, tout le monde a un séjour de bien-aimé. Pour la zone baquée, mais alors la personne a pu faire une autre, le point à péter dans le polo. Si nous mettons tout ça dans le polo, à quelle direction, péter dans le polo. À péter dans le polo. Bonjour, na mapolo ndo to monitor so mutani la salle ya pigo monitor ta les ensemble. Abira. Bongo bana. Bongo tukuraja abi oya ngando tambo. Abi ni. Abi na moni nzete abi no moko ebimi su bitape misato kaka na butu moko. Ebimi su bitape misato pe boti buma, pe buma kembi. Nana ye na buki buma wala tena farada ati na boko na ngai na buki buma na tina kama ya mwana tena tena tina pesi kwa yo abi oui c'est bon abi donc le monde ya itape ni sato et voilà que ça 3 jours abi ba 3 jours Salomo azoro Farao azoro levé yo azumsu na musama moko zaka na lugo. C'est que agara na musama moko boye, mais comme na kali moko boye. Alongo na mo si mama ofa nini, akonsoma mo susu. Ya ngo so ba dit Christ était à la droite du Père.
kaka na loboko mobali aza na ngo te nzambe aza na loboko mobali te aza na loboko ya mwasi te eza elobeli koloba kaka ke c'est un avocat est-ce que boto zwana ona misato tele nzoto eza malamu aliboto malamu abi oya na eza likolo misato eza na moko ya pembe jemisa tobike bana ntango ezopeya loze ezalaki pembe abi bomoni abi nekolo ya misato biline ya loleme nyonso oyo farao alingaka ezalaki nekolo ya misato oyo ya likolo wana bongo tinamo abi namoni bandeke na likolo baye iyo kaka biloko ya likolo ya misato ya likolo wana biloko farao alingaka abi likolo bisunga misato ezalaka lisusu mikolo ni misato yo na likolo misato awa farao aboma te musuni na yo aza kopesa moko bandeke bale bandeke nyonso baliaka misuni te ndeke nyonso baliaka misuni ebembe te po mobeko na moso elobi boye mobeko na moso elobi ke mpo na bino israele bokolia ebembe oyo nyama ebomi yango te bokobwaka yango libanda ya molako mpo bapaya balia yango ezalaka bakakala te évangile oyo boye israele akokoka yango te évangile moko bapaya bakolia yango ese basasi bolanda abi boyo komisa bolanda nai connaissien 3 jours et chanson 3 jours sikoyo tu fais 3 jours c'est que niveau bani quand tu fais une chanson 3 jours après 3 jours à Bozonga c'est ça tombe correct avec 3 jours à Jésus-Christ yes na mikolo misato yo bakopilisa yo oyo kosala esolo ko mosusu tomoni yesu mpe mikolo misato nsima bimi na ye na kunda seke liko bakaza esaso leso tokei na connaissien de 3 jours nsima 3 jours bakosali bakopomba nde yo mais oyo nsima ya 3 jours baboma yesu te nsima ya 3 jours ya tombe yesu atembo nde kotembo aseke liko bakaza 3 jours ya esaso elakisaka 3 ans ya ministère seke 3 ans ya ministère na ye akosala botiso bakosisi likumbi sato iko aboma ye bongo lokola esaso akosekwa na mikolo misato ese komezonga seke mikolo bani neseso uti kotanga balobi ke baluki ndenge nyonso tu bababoma ye bakoki kosimba ye te mpo ntango na ye ekokaki nano te seke mikolo bake 3 ans oyo yesu azalaki na yango nano na mabele azalaki lokola rose inspiré aza moto aza sans péché parce que ntango rose ekolongwa tokomona mama ekokaka couleur nini jo couleur ejo ekaka te na ndini ya péché na comme levitique ezoloba ke soki moto abimi mbala pota ya awa na mutu soki suki ekomi short deklare kata epise sele liboloba ke bakokaki kokanga ye te kaka molimo azana na likolo na ye yango kaka bazoloba ke il est devenu péché yesu akoma péché mokolo akoti na likingo ya mari te parce que ntango azotambola aoyo bapende bo qui ne vous me convertir du péché c'est que bien azalaki mwana na mari me asalaka lisusu te yango na biso tolobaka te ese yesu azalaka na motolu to azalaka na motolu te ese yesu azalaka makila ya mari to azalaka makila ya mari te na pete tozoloba boye aza na makila ya mari te mpo makila ya mari eza makila ya adama po soki azalaki na makila ya adama akosukola biso te akosukola biso te azalaki na makila ya nzambe ye moko ese tozoloba basatolana sawa molimo mosaku mwana ezalaki kodile ezali kolakisa mwana ya milise nakosuka kosimba ye te na sango po basimba ye ilifo ntango akokoma lisusu akoma lisusu ntango lipo ntango lipota bakona kozongana kubaba na kosuka yango ezali kubakonanano okozela elongo ekomiso
na ye. Imakuba kene kodrika ye kuna ba kulisha sabata kwenda. Ya wana zo lendi sa boye foto sambela. Na bite eloko salama awa e ko kopia biso. Na bite moto azana e pito nzaba tindele na mabele. Chaque pina wana na tomi na tuka te. Pato na kuko si mayote. Pato na kuko sawa mabete. Kase awa ezali kama ya tango nzambe ifo elinga kokana. Amen. Yamano kwa katinda niele tinda moko. Papa bora. Kuka bakukege tinda moko. Tanke tinda kuna tinda na tole na moko bako bishe. Yamano modi diable ayeba kiamu. Tanga ya mekia meki. Ce n'est pas le moment. Donc, il est donc de la temps favorable. Temps favorable, c'est où? C'est justement ça veut dire que mon chita, c'est Dieu est incarné au chita. Alors, c'est le temps favorable, c'est pas besoin de mettre. Amen. Mais si ma famille est pour aller, pas si vous devez pécher, c'est pour nous assurer que constate dans la vie sous nous devons en Zambé. Si nous répondons à la moto, ça c'est devant la douleur ailleurs. Alors, yo, lisumu kokene nango, na baspe yo za nango, mais nzamba sunga yo. Définition à péché. Balobi, le péché, c'est la transgression de la loi. C'est que, et le mot bakin, au sein de l'occasion na bo keseni, na mobeko eze lisumu. Kwa na leta eze lisumu. Bona yo ndenge zo anakoya na leta soko sana biloko na yo ipono mola moko na kombo sa batali soko sana ko te nani kabite mwana yo to kana wa do na kasko ni ba do wa tala o ya so yo na ora ko lo de ni pas Israël quand il observait la parole il était plus fort que ses ennemis so ça observer on te va ennemi dans la conduite yo oka la kabona te ko onika o ko te na bango ta ba bango te kura ni kuna ba peke do to da tipe ko tu no te pas le commandement de Dieu Dieu a permis à faire de l'autorité pays Nenga sunu auto sa le banza attends la dernière c'est que on ne dit mais qu'est-ce qu'on a fait c'est plus fort que lui mais comment on dit que petit enfant ne craignez pas car celui qui est en vous est plus fort que celui qui est dans le monde ça veut dire qu'on a dit non ça la peine n'a pas au continuer pour notre fait le banza c'est ça la main, la rosée qui couvre la main. Tant que la rosée est sur la main, personne ne va toucher Samson. Mais à quel motif? Nous voilà pas ça.
Parce que Bayayeli, à ce moment-là, sacrificateur, à Nazarien, consacré des saveurs, sacrificateur à Katasuki n'était. Parce que vous voyez que na bonne de Boyakala, sacrificateur à Katasuki. Et banda boni lelo, Suki, Anganazam, et Katama. Moi, ça apprenait aussi Suki à Kokoli Suki. Dans ma Kokoli Suki, il est devenu comme tous les hommes. Na ninyo tanga ba verset bonanda. Ba bien, quand nous sommes là quelque chose à samer, ça veut dire que quand nous monde vient beaucoup de choses, nous monazam de ba choses, na au fond ma comme un autre homme. Et il faut que mon toi dans cet esprit, il n'a pas comme tous les hommes, mais il est comme un autre homme. Mais quand nous sommes à mon il est devenu comme tous les hommes. Il est devenu semblable à nous, c'est par rapport au péché. C'est par rapport au péché. Et c'est ça que je veux dire. Amen. Yango na abida boy. Ko sakana lisumu te mwana nza. So sakana lisumu zo ko so bo taou faible de baba nguna na. Ne so ki ozo se forcer. Ozo se forcer. Parce que mozo ozo se forcer zanani. Eza moto pour la zolo bake. Nazana posta ya malamu me apezu ya. Mais bamusuba za kabongo te. Bamusuba zene na posta te. Posa madame te alinde mabe. Posa na zinde ya mabe. Tango zo se forcer pour posta la malamu. Abino nzambe azo comprendre que en tout cas moto aza quand même na posa aya kusala ma un pas. Ezo kwa bébé soka zo nga na tambola. Ata kwei maman a retenir na rigueur te pas que il se force. Et on a moni mo nzambe azali ko na biso ko ke moto na moto azana mission eza signé pour naï. So nzambe atindo na mokirike yo kozwa mbongo po sunga ka mosala nzambe na edisio roger ezali kolona yo ko batela yo ti poko ke sa mission wana. So ko kokisi yango esili ko to do ba so mo sa pour atiki mokiri le ba ki mission esili. Voilà oui. Outra vez que nós falar que nós primeira coisa na mão de nós da primeira coisa batalha da primeira coisa. A Bíblia conta o evangelho, a conta do Jesus agora. Ela me deu uma tuba, ora dentro a Bíblia, mesmo que de tudo outra culpa na ro. A doe ba primeira do que na que né, l'enseignement est sirement de la fin de ma mission. A comme Timothée là de la prison, a dit Timothée, j'ai combattu le bon combat. Je suis maintenant à la fin. Le Seigneur me réserve la gloire. Non seulement à moi, mais à tous ceux qui aiment aussi son avènement. C'est le côté de Zanda. Amen. Passage de Zanda. Amen. Et donc, on a un yo. Ce qui n'a pas de amitié au coup passé. Donc, ça la fait l'autre côté. Likama pe ko sala l'autre côté. Longola ko banda. Zara pena na sira soana. Bon, biso te mande mbola bolanga to bi na yaki na mukiri na usala mukana nzala. Biso ozali boto ko yela sala mukiri ya kamba. Yela na mukiri kona objectif moko bien assigné. C'est le boto zolanda. Oh là là, lelo la termine na to sambela. Nene dotation na kitina sina bino ke usakana na péché. Péché, ici, ça va aussi casser, va être péché. Ici, le sili, ça va moto ngouya, c'est ngouya sili. Bien quand na poso, nous allons expliquer comment bon tabazo que nako kangamano, to baya nango sukol, ba musuba otani, ba musuba tout anali boka. Ils ont la signification. Vamos voir que nous avons un mail. C'est-à-dire que nous avons un balai. Nous avons un côté de la carte. Nous avons un balai. Nous avons un balai. Donc, c'est tout. Mais, ta plénée va demander à beaucoup de balai pour regarder Israël. Israël a la plénée pour aller poser à la moto. À cause de la vie pour faire, il y a un balai pour tout placer.
bien que batuti mwana na liboka metoko kopara ngona Yesu te fo oya Yesu ba eza oya komama na écriture wana to bwaki yango penza Yesu basatu bazona na nnezo ke koya na mukiri oyaki pamba te oyaki na tina moko usa ni moko na batina o biso to yana mukiri eza kaka posa malamu eza nini eza la proclamer commandant Claude. Là, ma c'est là qui doit y avoir la commandant. Pour couler dans le là, ça va là, ça va là, ça va là, là, c'est la motivation là. Bon, on doit kawana, kala poeta nini, osungaka musala, ya makambo nzambe etendeka liboso, tina biso to yana mokilangoa. Apare rezo ya bandi, tina mosusu to yana ngona mokileza, te. Biso to yana mokili kotonga te. Nzai Israël kama wana Jésus atonga te batate ba. Batate. Olingo sambela. Mokola moko kolansana oya yoki. Yobanzambe ko peso shedikia. Nazala moko na kati na Bible. Mulimo mosatu penza ezo ebise ke yo okufa te kino okomona. Odiko na la classe Israël. Ça dit problème na Simon a dit que il faut que namuno Yesu na maboko nebo. Et à présenter Israël que là on dit que cela est qui. Bon à présenter na bateau bazako na katata. Tant que la position n'a pas rapport, tokangi miso na biso ebongi okumama yawe na ngai Yesu molongi baba na ngai. Merci d'avoir suivi ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations. N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristKelity.com. Les cieux en un clic de la souris. Évangile-éternel.com, le site de l'évangile éternel. Christ et Quality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un honneur.